Le grand collaborateur Christophe Songo, Nakata Madia Star TV, le vrai Kiko Kikonda Mbuta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que vous avez bien appris à vous dans le le baka bande kolangai ce que toi libosse ba télévision et ndinga ba kelo mo na komita na biso pourquoi pas to lobelango comme habitude ay pika dali mutali boso na kata mabia Star TV plus ndeko langa o s'abonne au like et au commentaire et ko sala biso bien makasi mingi na pesi mbote na bande ko nyoso to balinga ngai na pesi mbote na moto nyoso to s'abonner au like au commentaire ticket bola mo ensemble za dikolo na biso bande ko nanga to suko sole loko comme habitude te misera ka ko lobaka ka makama ba star na biso tato lobake pourquoi ba comédienne tozo mona mibali na bango te tozo mona basi na bango te tozo la plus présente mi basi tozo mona mibali na bango te ba bala kabe ba bala raté bande ko nanga ba keso ya ke belé to tuna ka pourquoi ba bala ka ba bala raté dieu que la plus par na bango bazana ba bimana mibali ba to ndeko nanga omoni ezana age moko boy bandeko nangai omona ki osenti ke non age ekoli oui okoza apena copain la pe ko représenter mine ba réseaux sociaux te mais la plupart bandeko nanga soi kamé anniversaire muninga to tia kamé na ba statue souhaiter ke happy birthday to komaka yango ngana mona yango mingi basse belé ba problème ba la moto mais jour anniversaire bandeko nanga o tia kamé photo mobile nae a souhaité ba joyeux anniversaire ninga za akaka na libi bongo tina ba ndeko nanga pona ndeko na biso peshanga exi peshanga ba ndeko nanga mimi ba ke o exi azana mobali na poto azana mobali abo azana mobali abo yaya azana mobali na poto te ngato na ki video ba ndeko nanga na kamo nanga ite na monango na kamo ite pamba te eza normal te ba peshanga bongo bazawa na basi minene tala mwasi mish tala mwasi mwindo ngolo mosa bwana e produit mais tout le monde a kata kopé abimara na été tout na ka juste bateau bazara na basse la kanzambe ya mo bazara bango concentré na mibali te bien dengé nini nzoka te te bande ko nangai babimara na mibala bato babembela bat bande ko nangai bino mongo boyo kande ko mosa lobi makampeshanga asala ki adinana na mutu mongo bopé na mboka ko ngwa zape mo autorité na mboka ko bino mongo lo bava ke to continue bolanda La page naïe. Et ça aura même pas 15 minutes à longueur. Pourquoi? Parce que Gentilly a gagné à Sili Kaka. Boyoki. Parce que yo iba liba la bato qui quoi affiché sous ma cambo sana mobile wana. Gentilly sautal na libo koné asana bag. Ya ana bag ya mariage. Ana alliance. Telo o pechanga ya sala live aïe senso. Pourquoi yena dina na baluba na rate? Eh wolo. Dina na kanga yena Gentilly ngobila. Eh mama. Yango baluba na rate basola li soute. Bande kuna bazo kama kama moto wa bazo yo kama kama moto wa to landa biso nsuna bukebi aye bisa biso lelo pena ke ngai peshanga na sola resu tena dinana parce que boy ezala ki pona mosinjo oyo ye
abeta dinana dinana kanga ina mobali ne gentil ngobla pesanga tina moya lelo mobali na ebato bolukara mobala pesanga botala na bino na poto te osoki wapi te na nord sidite mobala pesanga confirmé o bazala kana ye se gentil ngobla aboto la gentil ngobla na maboko ya dinana eza atake dinana boy pa boy gentil après yo kokozwa na yo. Merci koyo dinana bazala na bolingo en plein amour. Dinana en plein amour bazala na bolingo na gentini mobali na ye o eza ke gentini atangisa bana mibale ya dinana. Bana mibale ya dinana mutando atangisa bango se gentini ngobila. Mobali atangisa la ke bana. Mobali asombele lopango. Mobali o apesa ke mbongo. Mobali asale la ke nyonso bandeko. Pechanga kina kuboto la muninga mobali na ye. Oh, bana ya dina na wadotanga na bekola bien. Oui, na minicho batanga na bonka na bekola bien. Me muta wadoko futi la bongo binerval na bekola cher. Ya cher, cher na kisasa wana. Se gentini. Gentina za yi mobalo dina na muneke asuki na ye. Dina na muneke asuki na gentini. Aebe yi ka vandi na gentini, mobali. Bali na ye akobala ye deuxième bureau pechanga ya beta ye mosinzo abeta mosinzo abike muninga bimakana ye abeta dina na mosinzo abike pechanga pechanga ye bake onke gentini mobali ya dinana a des fois pechanga donc e pa dinana ndenge kaka pechanga beta ser wana jili mosinzo pa ya Billington ndenge pa sala kaka na kam na camarade ne dinana aba pechanga donc e ti pa dinana akoke pe bo alie pe tututu dina na obede pe masolo gentini bo akotiki pe nanda kuna ke pa gentini to ke bo bo aye makinio so de az ya gentini ye pe dina na nda obete la pichanga makambu na ye na gentini mais a baluke la ye dikuka bo imbala moko pa lelo pichanga mwasi ya mibale ya gentini ngobi la confirmé c'est dina na biso tout e ba bo ki bande ko nanga bo ki to landa Zaka mwasa gentini ngobla lelo swa tika na ba mapangu, mtamsu lopangu moko na ba bilo kwa ndako ebele na voiture. Se grasa gentini ngobla. Me lelo pechanga kuma mwasi ya gentini ngobla. Ti lelo pechanga bimana gentini ngobla. Mwasa gentini ngobla ndako, yeba ngo pechanga zaka mbanda na yi. Bandeko nanga boyo kine ndoko mwasi awuto lo ba awa. Yango to tunaka, eksil baza wala mibala mwoto mwona rate. Nini tomo na rate problème nini ya ndo ne bazal ba bimana mibala bato ba bimana ba autorité ba bela mibala bato moye ba poster bango ta jour anniversaire ezate moye ba poster ta makoro na bango ezate pe mateke mibalu wana bazana basi na bango andako bande remle boyo kit excel mo bena za rate mo bena bona bo ya ndo ka komo management sepi gentil nini wana bino moyo ki kombo wana Yao tozoma ba filminga teatre mingi. Tozoma mibala na bango te. Nzoka neke, bazo bimana mibala batu. Mibala baza mwa eloko na ye na Congo. Bako mmakamwa ba filminga teatre. Talande kuna biso dina. Dina ne exil ba yoka na kate bando kuna ngani makamine ne zaboye. Njo exil abeta dina nini. O babenga ngani musinzu. Musinda kimakangu. Musinda kimakangu bande kuna ngai. Soki pito landeli pebi bande kuna ngai. O libota, o abakuku, yaya, entre baromi balé, sila, na belle vie, yaya, baza pe ne lo moro kache, sek babima pe la mobali moro baza autorité na gishasa, yaro bimba la moro ba pibiliarate, yaro moni ti lo ba bundara kaka, exil, yaro ti lo ba bazala barando kaka, sila na belle vie, yaya, bomoni makame bimi awet. Nga na olba kaya loko ya to repete kaka. Bili wo landit. Eksinjo na beta dina lana nini o mosinzo. Akamo bimana nani oyo. Bili mo webi kombo wana. Antuka bandeko nanga eza pas na mawa. Bandeko a teatre. Boza la kaka teke na sima ba deuxième bureau. Siko deuxième bureau bazo bomba oti wapi. Adina na ye kutu wana ku chance. Eh? Ipareti ba tekele lipangu. Basumele lipangu. Asana wabi mutu kane bonaboy. Selo mobala na kufi ya ya. Ayebi katika na bobozwi. Bino ba misu ba bombi bino. Ya ya, bomi yebe la.
Et ça, quand tu es vendu, quand tu as un bureau, non, ce n'est pas normal. Deuxième bureau, tu as un fou à côté. Tu as un bon marabin, un lac, un rabin, un ténité. Comment tu as un restaurant, biscuit, un bon maman, un bon maman, un bon maman, un bon maman. Ba ta maboki maboki ba bika ki exi la zala bima la boy. Exi la zala bima la boy. Bisu ba oto ye ba ki te nini li kolo za li deuxième femme ya mutu. Po ye ba ke ki deuxième femme eza mabe. Ife ko tika makamo ba ndeko nangaye. Api ba tate ba wabima la mi ba deuxième femme ba o sakrifiye binote. Yaso ye ba te ba do sakrifiye binote. Mwa mounza sa autorite na kisha sa. Aza la mwose na ba la bimyo ki makamo ya ya. Ba do sakrifiye binote spirituellement. Tala ka avino za wana obono reposte mo bali te. Obono poste makamo no wana te. Ta vino ndonga sala bande ko langa vino zaka ya kobomba mabomba ma. Ozala papa te bozo yeba to sala makangu ozala makangu te ezo yeba na pete. Njo ki bozala ba deuxième bio bande ko langa. Bo sepelaka. Bo komi sepi na niveau ni bo yeba ma ko ba ba futa le ba nda kwe. Ba nda ba wisa ba 1000. Ba osome ma pangu ya ya. Yeba ki bazo sacrifier bino. So la ki sacrifice te so la pete ke ezaka ki lomu ma bete ya ya me mabomba rabino te. Exili wana. Exil moi ce qui toque ah non que de moi exil ma nga binza te masuka moi moso na sepana ye na mona te photo fiancé te et ateli kola pamba ateli boka pamba ateli to ya pamba ndora bane na ngobila jansin ngobilia c'est jansin ngobilia ye boka pa toujours pas na aksa djo ka bima na ye de moi poster mon bala mutu exactement moi poster jansin ngobilia azat pas azat pe autorité na Congo. Eh, le de azana mwosene nandaku, suko mutabongo ya nanga, suko lingi ya, ako bombo kaka. Ako linga to prezante ye, me na niveau, na niveau ba star na biso na mboka Kongo, exi la zana za star. To linga te exi la zana star na biso na mboka Kongo. To mwona ba star ba na ejira ba nguwa anak. Eko za ki anniversaire bi akope na bali ete, ako publie kamemi ke, anniversaire abo mwa batabe, felicitation, couple bo na bobono, ni maka una ye. Mais à tient quand même na statue jour anniversaire mais à pêcher à tomo na kate et nous parce que mobile à pêcher à zanzambe et à coup Jésus kutu tomo na ngabatia dati babakreti batia dati que jour à boto fait rabota ma yesu to tchango bon suko bino batamo kidne tu pêcher à ana mobile na un jour à fête anniversaire ta poster tant que joyeux anniversaire à mon chou joyeux anniversaire à mon ke nan la sala on tient 15 jours. Et nous, le bac, on a dit que nous avons vérité, bimi, ababi, makala, mi balabato. Mi balabato, ba deuxième bureau. Yango moni bango nyos, ba klik na bango nyos, atou, na tchè binos, na katu, vwana, le wana moutoute. O ba sila, o ba bela vi, wana, se bela vi, se na kou na bel vi, se bel vi. Bango nyos, baza, bande kou nanga, ba bimakana, mi balabato. Mi balabato, ba autorite, pe namboka Congo. Baza, bat mo ba yeben na Congo, mwe ba poste, ezate. Ce qui te li rando, Ya exil, nadina na bande konanga, rana to ye bate, bo ki sekre. Bo ki sekre bande konanga. Njole exil a bete ke mo sinzo, e pa gobila. Bo yo ki? Nenge pe toko yo kakara sango pe un jour. Si ensi la na bel vi wana, se ke babima pe mbali moko. Se ke entre ba gomi bale moko a bete pe mouninga mo sinzo bande konanga, bo kangada talelo. Ce qui te, babi me pene autorite mo ko na mboka Congo ye ba ni azamo eloko na ye, ya mba pibli ya pe mba ina bango te. Ya ya, oui, ko pibli mo bali te, eza bien. Me jour anniversaire, atana stati na ya WhatsApp. Atana stati na WhatsApp bande konanga, o komata ke joyeux anniversaire. O komata ke happy birthday. Me to moun rabastar na bise bako maka yango te. O moun astar zan anda kou mnene kara ye moko ya ya. Je mo balo na ya ka ko yaka. Yo kanan de fois boza nango yaya olala mobana na butu te muko olala mobana na butu exi se pe jansi gobie se akoso ke akoso mo sina ndako musala ke bele na lali na musala yanga yo olala do yo za wana mam kolobo oza makangu olala ka yo moko yo kutaka na moyi mobala ye na mayele pou na bagarde ko bakoti se ke na restaurant mo yaya wana za vite a je so kolat a je so kola na ite se ke exi la nga bote bi a bote te me na ebite je pense pas. Ah, je suis au là. Je suis au cola. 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 Je suis au
Donc, exil péchanga abimaka na gentil ngobila, so gentil ngobila. Bino mo boyoki. Merci beaucoup le bandeko bolandi biso bo partager vidéo oyo. Bo like bo tcha commenter bo kamwa na bino sous te bo tuna na bino te to mona mobala kingani te to mona mbela kingani te ya babima ona mibali baza autorité na mboka Congo ba kamwa ba deuxième bureau do ba star mingi na biso ya théâtre la plupart na bango ya ya baza ba deuxième bureau yango mo ba publier mibali ezate mibali musoko za ko publier mobala au sino publier mais tant mibala ngo baza mo eloko na bango baza mo autorité na mboka Congo baza misala mine na mboka Congo. Moi pas publié ba ngata l'école jo anniversaire exacte. J'espère na le bel lokwa bi mama Micha babi mo konja ba mama ba vedi ke la star baki si kilo ba mama. D'après si moto na moto no sto la ndinga ticket to mona imbala sima. So ke loko za na komite na biso pourquoi pas to lo ba de konanga ala kata mabi ya Star TV to lo ba kanyon so sauf ba kita ma message to za intéressé na hote. J'espère na le bel lokwa gros bisou papa. Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Y'a bicho à ce qu'on voyait. Bon, on a pas Star tout bon. N'a pas mon nom à ça. Bah, fin d'un aïe. Bah, bon, n'a pas bon. Y'a bouille. En tout cas, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Y'a un bonheur. Il n'a pas qu'à ça. Tu m'as dit que tu n'as pas qu'à moi et mon tour à peine. Baloubi, bon, bon s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Oya ku s'abonner ta ku raté. Mhm. Pona nina ku raté. Ku raté po utala ba théâtre té, utala ba gagi té, utala ba émission té. Ya ngutu bi bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Songo bo shanyo kanjika bi ya kana ringe. Mani ya kami ko pesa nga pasadi. Wa.